eloko eza koboma fali, eloko ezo kondisa fali, eza fiasaye, fiasaye ya nikimenga. Nikimenga zu fiancé ba latisi epe bag ya fiasaye, yango eza kofilisa fali nzoto. Deuxième chose, eza stade de martyr ya nani oyo, ya fere gola. Fali akana kite, ya fere ya kotondisa, atondisi batu wako, regale ya batu nyose kome pa ya fere gola yango sika fali akomi, akomi kosila nzoto na batu balingaka eba lobela keba koba komi ko lobela kaka stadi ya fere gola. Maka mwana niza kubo misafali. Botika bavantiri. Nanake chape pe mtu mususu. Olia pesa mumbali ne morale. Akoma mtu ya basinapi chate. Mama mbimba zoke ne sekanta. Mozo kofule na mwasi ya bakenza. Ona lobiti. Nako loba. Mes chers amis. Ça c'est de la vérité. Pure vérité. Quand il s'agit de ma sœur, de mes nièces, je vais venir toujours. La vérité est que tu as toujours vérité. Ngana ba soki na zo lobela na zuita na ngana lobela ndeko na nga nikimenga Barcelone. Na kende ko lobela pe mutu lokola na na ketchup. Est-ce que bakokani? Est-ce que baza niveau moko? Côté capacité intellectuelle, est-ce qu'ils se ressemblent? Côté la capacité intellectuelle, est-ce que se ressemble? Capacité mentale, est-ce que se ressemble? Est-ce que tu peux mettre Niki Menga ici, tu offres discours pour bandit au solana na Niki Menga au solo liboé, au chepe na na ke chebo solo là? Est-ce que vous allez vous nini na kati? Message nini bokozwa na entre bango mibale. Moi j'ai choisi Niki Menga parce que d'abord elle est intellectuelle, elle est sage. Elle a de la capacité à comprendre des situations où elle a pour les canavis. Elle est qui va tout, elle est qui n'en a que chap. Tellement moi, si on est comme on dirait, moi, tu as dit stroke, tu as dit, ce qui a piqué crise, et bah, grâce à un bisou, wana. De batu, oh, yon, nan, azako, tchaba, catégorie, bah, y'a, bah, nan, a que chap, wana. Bah, tu le colla, bah, Chantal Bomolo. Moi, si mon bimba, bah, si on va zanga, mayele. Musala na bango kofinga fere chaque jour kofinga chifere soki mutu alangi kolobela fnani nikimenga bakomi kobenga bango ba poubelle ngamu tuna pesa karine mokonzo kome poubelle na pesa bino tu bakombo sika bokomi kozongisa lelo ko comprendre qui est noko. Moi je suis pas votre camarade, maman ma passa, je ne suis pas ton camarade, je n'ai même pas le niveau de ton de ton mari, soit ton copain no za na niveau nini. Maman m'a passé. Yom toza kofingana no niki menga. Oza kofingana na soni. Boza niveau mon côté. Aleki on a kitoko. Aleki on a moulaï. Aleki on a élégance. Aleki on a charisme. Yo leki na nini. Bino tu boza basi. Si kaso ba tche yo pena ba tche yo. Maman m'a passé ba tche yo boy. Ba tche niki menga boy. Yo kopusana. Oko telema. Na okolo bela jamais moi si loko la Chantal so ki cherche sa ki nani bololo so ki bololo so ki nani na kolobela ete puisque aza mama aliki tu mama na nga na age tala misiselo etika nzoto na defo na kolobela ete bien kaza ko finga batu bazo sala ba mission baza ko finga na kati mission na je mafu nga na ko répondre yote oza mama mukolo. Je te dois du respect, bien qu'osa bolole, je te dois du respect, bien qu'osa mubangé à maman, je te dois du respect. Niki menga za niveau na binote, bana na ewana, bazu bana nyoso mi balé, bazu na bazana bac. Yami balona ndaze ko bangi sanga ngai, parce que si elle ne réussissait pas, façon bolinga ki bo finga famille, façon bolinga ki bo diminuer famille, ça ne serait pas possible. Et c'est mon anga, ma joie, n'y a pas tout. Comment que moi, na moi, suana, malgré que finga eko déstabilisé, a zui diplôme naye. C'est une fête, et félicité. Si ka tellement que ba maman bino botangate, botanga mingite, recite à moi, na, bozo ezo leke labino, recite à moi, na, boza ko finga recite naye, recite à moi, betoufe, na papa naye, pon anga, je m'en fous de ce que je suis en train de ce que vous allez dire. Pon anga, papa aza okende na fête ya mariage ya pamba pamba. Mais fête ya mwana na ya aza okende te. Et puis aza mutu moko aza ko benga nga bino. Wana azalaki invité. Je m'en fous l'invitation na ye. Tout ce qui importe c'est mwana na ye. Il faut aza la, il faut la kende kota la mwana na ye.
Tala neti mwasi na ye mubimba, tala makolo mike mike milayi yo, soki konkibine na ye, soki kana, soki nani yo, na kecha. Mwasi azanga moral, azanga mental, na minichi oyu, sichasho ote uzato baliki na ngoro semeni pase, ayebi bieke, mwana ya mubali na ye azwi diplome, mwana na ezako celebre, me azako chaba, azako chaba banini, bakali na vi, mama wana azako chaba, babalobaka derrière un grand homme il y a une grande dame. Fali arata grande dame na vie na ye. Grande dame ya vie ya Fali pour parce que c'était Nikimenga. Mais arata yango yango bomona ka Fali azalaka mal à l'aise, azalaka mal à l'aise. Kokonda pe ya Fali yango wana era za koyoka Nikimenga azwi mobali mususu. Ezalaki na ikaka neti ndoto za ko comprendre te. Mais le losika comprendre que Nikimenga azwi fiancé, batie pe bague na loboko, Fali komi kokonda, Fali asili nzoto. Bolo baka baba vérité. Fali eloko za ko bomaye eza biloko mibale. Stèle de martyre a feri. E koisiye makase silisye nzoto et puis ya mibale Nikimenga azwi mobali azwi fiancé. Balati se pe bag ya monde za ko bomasika Fali. Fali ya komi nzoto tala nzoto mike. On dirait Minos de London. Soki muto alobi vérité a boye bokomi ko finga. Boko finga je m'en fous. Bo finga te e ko chanyenga nini. Yo mto sombe langa telefone. Yo mto memanga na poto. Je mafunga na za mikiliste ya tongo ya lelote. Soki lelo na tele mapona lobela feri. Nga mtu na bandaki baoba yebi ba yebi. Batu waze ko banga ko lobela Fali. Pona feri. Baze ko banga. Umwe batu waze ko lobabi lobela kaya likolo likolo. Nga na yaki na demistifiye grandeur ya Fali. Kola kisake meme na ita zini yawa. Jezi ba finga kaye. Kanye wese ba finga kabango. Baba kritika kanye. Baza ku kritike ba Jezi. Baza ku kritike ba Banas. Baza ku kritike bango. Pourquoi pas Fali? Bino bozo Fali on dire nzambi. Pourquoi pas ba kritike peye? Wanande za question nanga. Yango na kota ki nango na internet. Fagina defendre. Parce que à chaque fois baze ku finga feri. Soki koma ki ti fera bana kosala ba deuxième so ba premier so wana c'est parce que zai kolekela ye. Soki mama ya fere un jour ayaki ko defendre mwana na ye parce que trop c'était trop mutu pe kolobela fere azalaki te. Na telemaki, na telemisi esprit. Na bina koti. Combien de batu bayaki simananga batu ebele, batu bayaki koloba. Ba témoin na motema ta so mutu aboyi batu bayebi. Batu bae di bajata ba benganga. Soki banani, kombie de batu ya Fali ba benganga. Kombie boyebi. Kombie. Mutlokola mama pasa ubangi sanga na nini. O bilo boza batu ya kisi. Bosa la mama fu. Awa nani o bashantai bomolo. Bazaki boza laki wapi. Bino boyebi makambu wa miziki. Boyebi makambu wa miziki. Boyeka na mamba lukuta ambrimaka ya Nikimenga nde meme bino na rezo sosyo. Pona kulukisa kaka ba vizibilite. Me boyebi miziki te. Na miziki ya Fali yango boyebi te. Biso tebi miziki ya Fali. Miziki Fali abeta ka miziki ya biya kala. Depuis soki ba tokose bimaki Fali abebi sa miziki. Et puis soki naza. Pona kozala honnête na ngamoko. Na lobakango toujours. Fali ayemba kabi yembela. Ayebi penda ko yemba te. Fali azaneti kopi. Kopie kole ya batu lokola ba wera. Kopi kole. O kole o tche awa. Nzembo nini Fali ayemba penda ke uyoki osantiri ke awa Fali ayembi. Eza kanangoba nzembo normal. Mefere ayaki dinasti na ye. Ata soje teka mipi. Ifo koza la honete. Dinasti ya fere. Esali neti ekei penda musika te. Meza na ba nzembo. Ba karte veri. Soki karte rose. Uyoki nzembo wana osantiri ke eza na ba yembi. Ba nzembo ya kalakutu ya fere. Fere zana nzembo kukomo nango titi nango realite. Muto ayebi nzembo wana oko fingisa kutu bato baza pembeni ya feri. Parce que banzembo ya bien yango basela ka promotion te. Banzembo lokola realite ya feri goleza nzembo. Nzembo. Na kosala nanu emisyon pona nzembo wana kala mingi te. Me. Obina omoni na lobeli feri rabi batune bazana ba ere. Tuko mfali na koloba Fali ayebi koyemba tebo kijano okompare na feri. Eyeba ni mkilo mba yebi na okolo bela suma kamwana. Tengana bibisa kombo ya feri. Avoa anjo adorable. Voa anjo le chanteur mostrie. Ngana sala ba na pesa feri ba kombo ba luanje nyoso. Juste po na kola kisake. Lui osi la de la place na mizike na mizike ya Kongo. Tako mwona sika mutu moko boya uti de nili par.
olingi obanda kufinga parce que nazo lobela niki menga na ngina défendre valeur ya femme africaine yo olingi ko ya ko chamunoko oko kangaika parce que je sais de quoi je parle et je sais ce que je fais na kenda kende ko lobela niki baya ko chapene nana ke chape come on man nana ke chape na mentalité nini azana makambu nini na mutu oyo e ko pesa nga pena matière. Niki na noza douce, une femme douce, ravissante, gentille, docile, amoureuse, une femme trop intelligente, élégante, atana ba qualité e belé, o toza komona, yangonde tozo lobela. Na osika tozo mone pa nana ke chapoko lobani, eloko nini ya bieza wana. A pare ko kende ko se pompe ba mabele na ba tiriki. Ala tana nou pe nini bikini, ala tana maillot de bain total. Ala tape mayo debe total parce que zalaka mwasi on dirait vert et likolo munene na se muke yene mukene ko tiela nga boke ne ko ipsa nga makamuni pona yi likamboni ya malonga izate faniki menga boti bana basi ya kitoko bolingi toko ta ban so na baniko pesi la bino ba vérité anana ke chap ba tebele ba kondimate bo banda ko finga kaka parce que ya ngonde boyebi. Nana ke chapaza na eloko koyebisa ngai te. Tomona toyoka na ba réseaux sociaux makambo ebelaza mwasi ona kopesa respecte. Parce que réseaux sociaux etondi na makambo na nyonso ya kilesbienne, ya infidélité à verfali, ya basi ya balabala, nyonso basi ya boulevard ki mwa ngasika na kete kusula na nini. Na kolobele likambo nini. Parce que azana ba valero ngana pesa ka basi azana ngote abebisa ba valeri nyonso. Moi si mobimba sozo ke na ba 50 ba Snapchat tout le temps on dirait moi na muke a panda ke cheye ezako briller nanda kuna ezako simbate bana mobali na ye baza na incompréhension baza divisé mais maman mobimba azak incapable à gérer famille yene mna ke ndeko lobela na ke ndeko lobela kambonini poto suka wapi parce que nanda azama mayele te. Soka zaki mayele ndeto nako lobela taye paske ako koprande. Meza mayele te. Tala batu ba lobela kaye batu angope ba zangi mayele. Ba Chantal Bomolo. Ba Grace Mbizi. Ba nandi osoki ba mama mapasa. Batu wanande ba lobela kaye batu na ye. Sangana okende ko lobele nini. Ake ba nanga ye. Na muninga na ye te. Paske ngana nako leka jame ba nzelo ya leka. Na muninga na ye te. Naza garçon na jeme respect. Naza H majuskil. Ozo koma H majuskil. O majuskil. M majuscule, n'engai. Yaza kutu famete, aza concubine. Na kene ko lobele likamboni. Botika makambwana. Eloko za kotina ngana loba makamboyo, c'est parce que baza kokomi ko finga na mama ya fe. Mama kina rien à faire na makamboyo. Mama oyo atikala jamais ko yemba, atikala jamais ko simba micro, mais boza ko finga ye. Sika soto bandi ko bimisela bino ba vérité awa. Et au comme la bino ndenge, soit on bandit qu'on bimisa ba vérité. Beaucoup même c'est la fali réputation. Parce que na minute on a nos fali azar au konda, a comme muke makasi, minos de London a kosa, muke, mulai, souci faire à botolier couronne, beti et loko azar au kanate. Et puis niki menga zui, fiancé. Balati si e bag yango za okeza ko bebi sa morale afali tolo bati na koloba o gilma sa loba bati na koloba lelo parce que trop c'est trop il faut respect et kota kote nyoso ngana za noko ndekope ya mutu lisusu j'ai le droit ya ko défendre na koloba tina suka noko ya bana ya niki baniese na ngai niki e moko ser na nga sika ngana kende wapi. Bokeba na sukeli awa na kena nuku beta mwa turu sika paske bino moko boyebi ke toza na ete na ngina bima sika na beta mwa turu na ngai mwa na poto fake niko baluka beti mwa turu esala nga bien epi na zongi naku na mela mwa miliki epi na lali sika mutu loko la jael makamwa na sala kangote mama mapasa fani na poto. Mais on dirait ngele kamoko boy na en Afrique. Chantal Bomolo, moi moko sans valeur. Na ko jamais ko détailler parce que na yebi bande ko na ye. Ayepe, ayebinga.
Si comme on a détaillé pendant les actes, na kenéka likolo likolo sur mon téléba vidéo na ngayo sur na côté la caille pendant pendant t. Parce que ayebi nga bien, nga pe na ayebi ayebi. Mais il faut n'attirer la gawana parce que azam utuka kan ayebi. Maman ma passe parce que nga na sina lobika kai. Kombo ya kelia ipupa, eza kelia simba ipupa. Yabino sika tosuke liawa. Bozwa matière.